Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simo Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai. Tembe esili, bajaloux bakufi, bafokonte mpe bakufi, lala lulala bata Riana, bata Madaila mpe bakufi na bata keba nyoka, lala lulala. Simo Poso Lobito, mobala aleki libongo vraimen na elengi. Ngai ye yo libanga kolugota, eh? Bois rouge. Ndumba azwi permis, papa lopanga abeli liboma. Mibali oyo bakabaka te, sukasuka batikalaka bango moko. Keba nyoka akoswa yo. Bandeko na ye, tosolola lisolo oyo euti ekwela biso. Napesi bino d'abord na pardon, mbote ya Jésus de Nazareth ezala na bino bisika nyonso. Grâce a grâce a kimia etambwisa bino na bafamille na bino, na mabota na bino. Amen. Bandeko na ye, tosolola lisolo oyo ekweyeli biso na communauté na biso nani, na communauté congolaise. Toza na deuil national ya ndeko na biso Mutombo Likembe, oyo omoni abanda kosepelisa biso, oyo abanda kobeta na mboka bapaya kuna na États-Unis. Bomonaki ndenge abanda kobeta kuna, asali mpe mwa fierté ya mboka na biso, azwi mpe bacoupe ebele, basali mpe mi makambo ebele. Tomonaki eza lisolo toloba te. Mondeko na biso Mutombo Likembe awuti kokufa, atiki biso na age ya 58 ans, parce que nayebi ke azalaka mwana 66, akufi na 58 ans, trop jeune. Toloba ata tolobi trop jeune, ata akufi mokolo, tout est grâce. Ezalaki mokolo na ye, tomitungisama te. Oyo abelaki, problème eza kaka Nzambe ayebaki mokolo akosukisa, akotika biso na mokili. Ezalaka hasard te ya mokolo. Soki ekoki, ata babombi yo wapi, soki mokolo mokili abiyaka nanu, tosolola nanu. Ovandi mpe mingi, natikela kota mingi, okoma komona yo na yo yaka okei. Vanité de vanité, eloko elekela bino na mokili eza te. Bana mama, Mutombo Likembe akufi parce que Mutombo Likembe, bato mingi bayebi ye na Barumbu, eh? Bana Barumbu bayebi. Mais Mutombo Likembe bakomaki na Ngiringiri, basombaki lupangu na Lokolenge Sayo 24, bakangamaki lupangu na ba Hervé Gola, epai ya Marie Makese, epai ya ba nani, Bioniki Gola na ba Orli Gola wana. Pa, mingi Bioniki Gola bandoko swana leki na ye Emedo. Nga sikoyo nayebaki Gabi, grand frère na ye, na Willy, Willy, Willy Mutombo na bakoswa na ye moko mpe tobanda kosolola. Mais omonaka tobanda kosolola kaka ya kotumbola. Omonaka ye mingi bango kende kosala banini ya bango ya babasket wana, azo kobeta. Moka so nga bilupango mema bato nyonso milai milai. Nga nde batiaki nga na contact na Gabi oyo akufaka na macampagne wana ya na bango, eh? Atia nga na contact kuna na bando koswani papa na mama kuna na bando kosepela. Omona Wili Mutombo so amoninga ntango mpaki Etats-Unis, aza kaka kuna na bando kolia. Sikoyo so nasilisi mpo nabima na sayo, nake na voiture te, naleki na 24, nakimi bato ya sayo bakote ya bachanger o koleka bonga bien. Docteur, nga nakimi bo nabeti bango nini 24, parce que 12 eza mpo na wenge te. Biso sikoyo 24 likolo ya wenge, nga sikoyo 24, lala lulala nati lokolela mida France ekendaka bongo. Ndenge mpe ezalaki wana na quand même na famille na nayebanaki na bandeko mi nayebana mpe mwasi na ye Tete, eh? Parce que mwasi na Tete, il faut eza basali to plus de 27 ans de mariage, soki nabosani te. Nzambe apesaki biso bongo Tete, Nzambe apesaki yo nani, nani, Mutombo Likembe, ye mpe azwi. Eza eloko te kolela supi, kolela eza su te. Otolela neti ya bato bayebi liloba te. Boza famille moko, famille chrétien, boyebaki Nzambe. Eza nango eloko ya kolela neti te. Mopagano bobanda kobaluka na mabele, balati so bakolo, banda kopanzama te. Lela na modération, parce que eza ebembe moko, eza sikoyo likambo moko ekweli, il faut oyeba kogérer. Eza yango na ntina te. Ndeko na ngai, napiyoka mekondele courage. Ata tosali ndenge nini, Tete mobali asaki na ye. Ata tobanda oloba ndenge nini, yo moko sikoyo ozala mayele, yeba ndenge nini okovanda na famille yango, parce que obandi na famille wana lelo te, oyebi bango bien. Ndeko na nga, parce que lelo biso oza babantu lokwa esalemi bongo, mbongo mpe bakotuna te. Mwa ndeko na biso atika eloko te. Mwa Tete, eza biloko ya mokili. Soki ezali yo mpo ozwi ndambo, opesi bango ndambo, ekendaka bongo. Moto akosa yo te, mwana mama, eza te mpona soki ndi. Tala kaka mokolo mbongo akufi bongo, biso moto otekani yango, tosala yango nini? Mpo omonake vanité de vanité. Mokolo mbongo oyo biso mondo akokende kozwa pa na ye, sikoyo aza te. Yo sikoyo ozomona ozolia yango vraiment, ozomona ke nazolia mbongo mobali na nga, mais aza te, parce que lelo mbongo wana ekoseya nango te organisation. Mais eloko kanga na kosenga ngiringiri, ngiringiri, boza na de de wana mpe bolakisa vraiment ke boperdre nini, nani, star monene wana, star na bino te ya bana ngiringiri. Bokosala mpe mwa organisation moko to bosali ta mwa eloko moko mpo na fierité mpe ya bino ya motu na bino akei, mpo bato misusu mpe bamona ate ah, ngiringiri vraiment. En tout cas, parce que bokosanga na bino, boza na bino mpe ebele bachange, bozali mwa bato bondo kosolasola na bango, boluki ta sale wana ta pa ya baswani na kwa lokolenge na sayo, boki bovandi ta wana, bolekisi ta bozolandaka horaire ndenge bango mpe bino mpe bosali mwa geste mo ya efuta, parce que famille na bozalaka na bango bien. Nayebi kota na nyonso, bato mingi mpe basolo nani bafamille Mutombo Likembe bayele bango ebele. Mwe natanga mpe eza te, mpo moto na moto banda okende na part na ye. Nga mpe naliaka na nga na ndenge nanga, mpona banda koswanie kuna na bakolia mwa tsukulu ntsutsa na nga na bakoswana ya na ye Gabi oyo akufaka na Gombe na macampagne ye, tokendaka na macampagne so na bosani te, na macampagne oyo apikaka crise, akufaka wana. Ya na ye Willy Motombo mpe tosolaka ndenge ntango nakendeki Kini, namonaki Willy Motombo te. Yaya, yango wana eloko eleki, eloko oyo ya sika na mokili elekelo te. Ya toyaka maboko pamba, tokozonga na biso maboko pamba. Soki omoni moto aa na mbongo, alobaka alobaka, aza na mbongo te. Mbongo batala, okotalaka moto eh, aza na mbongo mais aza simple, ekendaka bongo. Soki omoni moto apesaka publicité ya mbongo, ya landa mbongo eza ya keba nioka, ezaka bambongo eke. Moto aza na mbongo malamu ayebaka mpe kolia na bato, ayebaka mpe koboya te nani kosolola. Soki omoni moto aza na mbongo azalaka toujours polémique, azalaka problématique, bokeba na mbongo wana, bokeba, aza nango te. Mbongo na ye eza na makambo ebele. Moto mosusu aza mpe na mbongo, aza na makambo ebele, mais ayebi kogérer yango. Soki bomoni moto aza na mbongo, toujours bacréaka baproblème. Ebo bokeba na mbongo, mbongo eza te, aza eloko te. Eza bambongo moko boye ezala kaka ya kolia, omona kaka esi tuna eta lupango, omona mpe aza na lupango te, aza na mbongo. Yango wana bambongo eza basorte ebele. Ya bozala te o nini nini bo. Tala ndeko na biso Mutombo Likembe, ndenge asali biso, atekeli biso mopita. Yango nazosenga Willy, pardon papa, soki bokozala bino bagombe bamakampagne, botekela biso hôpital wana, eza souve ye moko mpe aloba yango, abino atongeli bana ya mboka. Boyokela biso mawa, pardon, towana eloko te. Bino bozwa na bino biloko nyonso, mais botikela biso mpe, biso mpe toza bana, toyaki mpe famille te. Alobaki na biso ya famille, botikela biso famille na biso mobima Kinshasa. Yango wana tomela soki mwa fièvre, tokende kozwa Novalis. Botikela biso, pardon yaya, mpo namoni eloko moko elobi naloba yango. Botikela biso hôpital wana. Soki bondo kozwa na bino pourcentage, eza nango na likambo te, mais tozwa te hôpital, tozalaka mpe ta moko kozwa to, parce que eza droit na bino, parce que eza lupanga hôpital ya ndeko na bino ya famille Mutombo, mpo ekoma mwa Mutombo, eza na compte na bino. Mais bosunga biso, ezala kaka na bon état ndenge ezalaki, ndenge ezocontinue, eza fierté ya mboka na biso. Willy, bozala kaka na bolingo. Nayebi te so mpe Willy osakaki États-Unis wana, nayebi te na sens wana. Yaya, eloko ngai na kolobakaki ngiringi, bosala mpe mwa eloko moko, eza mwa fierté ya mokili na biso. Yaya, toyaki maboko pamba. Soki okanisi kaka ke bato nyonso nini bakufa kufa, bamobutu bakufa, baFrançois Mitterrand bakufa, baJacques Chirac bakufa, baTina Turner bakufi, baMichael Jackson, yaya, bapapa na biso bakufa, ozomona eloko moko kaka ke vanité de vanité, tekele bumba eza na ntina te, Odete Nzongo Yanda eza na ntina te, liki songo eza na ntina te. Soki omoni moto azalaka kaka orgueilleux, ya tala état d'âme, ayebi ni mokili te na momo nde tokokende, orgueil ya na ntina te, eza nango na. Soki omoni motu kaka azalaka orgueilleux, yaya, tala état d'âme na ye. Soki asubaka te to ayibaka, soki asubaka te to ayibaka, aza ya na momo nde tokómi na biso boye, mikolo ezoyebana te. Yaya, kolinga baproblème. Soki omoni moto azocomprendre, azocomprendre kaka te, tika ye, parce que misusu bazali omona kaka bapesi mo eloko boye, asutuki yango. Kozala sutukela te, eza na ntina te. Yaya, Mutombo Likembe basangaki nini mpo balamuka? Mais Nzambe alobi: yaka tokende tovanda. Oyo apa na mboka na ngai, ofandaki mpe mwa mingi, yaka mpe tosola ndenge nini otambwisaki mokili. Ya na ntina te, eza na ntina te. Bana mama, eza na ntina te, eza na ntina te, eza nango na ntina te. Nakoyina ndeko na nga mpona biloko ya mokili, ya te, eza nango na ntina te. Mutombo Likembe akei, famille mpe etikali, la vie continue. Yango nazobaka mwasi nyonso na bosani kombona tete tete ndenge nalobi noka wana, zala lela na ndenge ya mokristu, yeba kosola na famille, parce que sukasuka tosololaka te ndeka tomesana. Yo mpe ozwi ya yo, opesi mpe ndambo. Mwana mama, kokanga nango te, kokanga no motema te. Mokolo eloko akei, yo mpe otikali yo moko. Ifo olobeli moto banda kolala ni aza te, ye moto banda kogere yango. Sikoyo ngai yanga nini sikoyo wana nakangama nango? Yaya, incapabilité esala yo te. Pesa mpe bango ndambo na bango, parce que wana mpe ndeko na bango te. Wana azalaki mwasi na yo mpo avant bobalana. Yo outi na famille mosusu, ye mpe auti na famille mosusu, bosangani. Yango wana te mpo ekende bien. Kabola pia ya bango, yo soki okotikala mpe na oyo yo, la vie continue, parce que famille obandi na bango lelo te, oumeli na bango. Parce que soki osali 2 ans na kati ya libala wana, seke oyebi famille mobimba. Yaya, pusa mpe 2 ans na libala na ndenge mabala na biso ezokendele bo, seke balingi tala yo ti lelo vandi. Seke ozalaki mwasa malamu na à travers famille, mpe lokwa mpe ozalaki à travers, bokontinue bolingo wana ntina suka. Tokokabona nini? Bokabona na nini? Eloko nini ekokokabola biso? Kaka biloko ya mokili te. Botika te, me boyoka biso mawa vraiment. Ata yo mpe kokolobela biso te te te. Nayokaki tonton Simon alobaki mpona likambo hôpital. Botikela video ekóma ntina eta ekóma. Nga nakotaka na bandako nyonso ekota. Nga na souhaite bino mes condoléances wana. Towana eloko ya koloba te. Toperdre moto monene, me tomoni nde tosala te. Toperdre ko ya ata tozoloba wa toperdre, ata tobandi oloba ti lelo ti lobi, esi ekokisami. Toza na likambo te. Ngabi te, nakoki koleka bongo te. Nasala mwa émission mpo bandeko mingi batunaki. Nayebisi bino ke nani akufi na age ya 58 ans. 58 eza nango mingi te, mais ekomi mingi na sikoyo ndenge ekei. Ye kuta akomi na kuna 58, bamisusu na bazokufa mpe bavan wana. Mais tokumisa kaka Nzambe, tobetabeta bamabaku te. Mais hein, eza kaka pasi. Ngiringiri ndei nayebi ke ngiringi bozalaka mpe na boyokani mingi, makambo ebele mpe bokoki kosala mpo na wana. Parce que yaya, soki mpe oza na eloko te, komitungisaka te na mokili. Ata ozangi lupango, ata oza na mbongo kosomba lupango te, ya oza obligatoire ozalaka tata lupango na mabele. Ata yo osombi te, famille omonaka basombeli yo, okomi tata lupango kuna. Moto akotuna yo mpe aza te. O courant akotuna te, ofuta kafe te. Kuna bafutaka kafe te. Yo moko sala ndenge olingi, moto akotuna te. Tata lupango ya libela ti Yesu akoya kokuta yo wana, oza tata lupango ya libela. Lala lulala, odeti nzongo yanda. Okomi tata lupanga libela na Hollande, okomi tata lupanga libela. Moto akotuna yo aza, ata oza nango te, ata oza na eloko te. Kuna ekisombama likisongo mboma na okosa te, mboma ski papi mboma. Ata oza nango te, kuna ekebima ibrator piana okobimisa Patrick Beckham. Ata oza nango te awa na mokili, kuna bakosombela gratuit. Oza tata lupanga ya nko, oboye boye te, oza tata lupango kuna. Yango wana nga eloko elekela nga na mokili eza soki omoni kaka moto atangaka o nga naza na bambongo boye, aa nango te. Moto ya mbongo alobaka te. Okotali kaka na baacte, eh? Montre kitoko na baga kitoko na voiture kitoko abuo. Soki mpe otie mpe ka te, omona ye kaka na voiture moko, mais voiture kaka osanti, kaka okosanti ye kaka ke oyo aza na mbongo. Oyo alobaka alobaka mingi, eloko eza te. Bana mama, eh. Yo so mona bakanga nani moto ya mbongo ndoki na famille, balobaka mbongo na ye eza ya misala mabe. Jamais bakanga moto ya mbongo ndoki. Yango wana yaya, vanité de vanité, eloko eleki eleki na mokili eza te. Toyaka na biso maboko pamba, tokozonga maboko pamba. Nga namoni eloko na koloba su te. Nga nasouhaitaki kaka famille mobimba mes condoléances na ngai. Nzambe apesaki biso Mutombo Likembe, azwi ye. Tout est grâce. Eloko ya sika eza te yaya. Tokoki komitungisa, tokoki komiloba, tokoki kobaluka na mabe, parce kolela mpe so ezalaka su te. Oyo babanda kosimba kokwea kolela kala wana, ntango époque coloniale, bato balelaka na modération. Bato bakoma bamaladi ebele na banzoto. Omona oleli kaka, okale kingo, bokei. Yango wana mpo okale kingo te, tokolelaka na ndenge ya bo bakristo. Nayebi ndenge wana ekoleka bien. Mawa Nzambe ezala kaka na libota wana. Nzambe apesa kaka kimia, ye mopesi na kimia, apesa mpe kimia. Grâce vraiment, parce que soki ye te, moto mosusu aza te. Bana mama, eloko elekelaka bino na mokili te. Nga namonaka na ngai eloko ya sika te, namonaka mpe te eloko oyo ekoki kotianga ke nazala na kimia te. Namona yango te. Grâce ya si grâce ezala na bino. Mutombo Lukemba akei, bana ngiringi ezala bien, bosala mwa eloko moko boye mpona fierté mpe ya moto na bino, star na bino ya monene akei, parce que ekosala mpe bien, ekosala mpe elengi moko boye te na famille mpe ntango bakoyoka babia non, azalaki vraiment ndeko na bino, parce que apasse mpe, apasse moment ebele mpe kuna na lokolenge mpo na bino wana, apasse bamoma ebele wana. Yango ekosala bien ke bino mpe bosepela, ye mpe akei na kimia. Mpo na ngai yango wana, famille, botekela biso kaka hôpital. So bokozwa na bino biloko nyonso, botekela biso to hôpital wana, tomonaka nde tobanda kokende, tozozonga ndenge ekendaka. Na souhaite mes condoléances na ngai ya famille Poso mobimba, epai ya famille Mutombo Likembi partout. Même Willy Motombo, nayaki, nakutanaki no te, nasololaki na yo te, mais eza te ke o to à distance te, mikolo ekokaki ngai. Yango wana vraiment, Nzambe alola apesa kimia, Nzambe alola apesa bino grâce moko, apesa bino makimia, makambo nyonso eleka na kimia ndenge mpe ebandaki, ndenge ekosuka. Na barumbu mpe nayebi ke bakosala, bakozala mpe na nini na bango, na dei na bango kuna, ndenge bakosalela eza dei na barumbu na ngiringi, parce que bakomaki na ngiringi na lokolenge na sayo 24, bakangamaki bisika moko na ba Hervé Mutu nani Ferre Gola pa ya Marie Makese, eh? Mama na ba Ferre Gola oyo oh, ayembelaka biso banzembo oyo banostalgie oyo ya eningisaka biso, bakangama na bango lupango, eh? Eh. Yango wana mpo na lelo namoni ngai nakotiki bino. Nzambe alola apambola bino, apesa bino grâce, apesa bino mpe oyo elingi motema na bino. Amen.